Badibanga koyoka bongo na bolaki pa ya mokambe ekolo Congo démocratique ete akobimisa bongo bayebaka bongo na boloko kasi ongabo masanga politique esusu banzemaki yango soko mokete batali sikolo na ete mwana mboka Félix Tshisekedi ali bongo na makasi moko te yakobimisa bayebonso ebakangimaki na pouvoir elekaki bongo kala komona mokolo lelo kosalema ezali penza oyo balobaka alobaki mpe akokisi to mpe ezali bongo mpenza boko ya mikano ekosala mpena mbula matari ya Félix Tshisekedi. En fait, elo ezali fo to yekola moni utakala tutikala komona alternacité yango ozomona bandeko mingi bazali kaka na makanisi ya koloba kino te mwana mboka Félix Tshisekedi azali mokonzi oyo banome konome ntango azali kozwa mikano bamisu bango ozosala makanisi nsima namoni tutotamona bamwelo mais ekoki bongo te baisusu batikali bongo na prison ya makala nakoka bongo directeur ya cabinet ya mokambi ekolo Congo démocratique ete esemeli mpenza kozela bongo ministre ya bosembo to mpe ya justice mokambi ekolo Congo démocratique azali bongo na dikisate akoloba ete te mokolo moyo tobimisaka lisusu batikali likambo ezalaki fo konimbola bato malamu likambo ya diomi ndongwana yango ozali kolobela diomi ndongwana ezali baeffet oyo ezali oyebanaki alors wana ezali liberté conditionnée nde babengaka na lopoto. Donc il faut bazela mwana mboka Alexis Tambamamba oyo natombeli mpe félicitation na ndenge azwi siège moko na Sénat. Il faut bazela ye azonga soki azongi yenda kosine ezali te ke bazali komesure bokasi ya mokonzi ya mboka na ya ministre bayike ebele bazali mpenza komituna mokambi ekolo Congo démocratique asali bongo mpenza mayema alakaki po ya bakangami kasi kolia bayimboka mokolo boye ekosuka mpenza boni ya mbote bazela bongo mbula matari ekokozala mpena na ndenge esengeli yango moni biso na ye lelo na nkombo ya synergie dynamique oyo sorti officiel na bazali lobi donc na makambo etali programme ya chef de l'état biso tozali koaccompagner mpona vulgarisation omoni eloko moko eza na Kinshasa ya lelo eza likambo ya communication mpe na likambo ya patience yango biso bilenge oyo ya synergie dynamique elongo na mokambi na biso Louis Katumba tozali kosangisa mayele mpona koyeba ndenge nini tokoki kokanalize makanisi ya mokonzi ya mboka ekoma na besoin oyo esika ezali lobi balobaki ntango mokonzi ya mboka alasaki 100 jours mais lobi message ezosalema quand même faut reféliciter mosala yango lokola nini alakaki tozali komona yango te ya sayo eza kosalema mosala sayo université eza kosalema lelo nalobana na mitendi bazalaki 9000 familles bazalaki na molili pendant mbula misato lelo bapeli minda na kikwiti minde peli semaine okoyoka na tele minde kopela yango na mwana mboka onela likambo oyo ezali eza nini bopesa mokonzi temps mokonzi ya mboka asali même pas 3 mois oyo te ekoleka esalaki 18 ans nako asali même pas 3 mois bopesa ye temps akona biso synergie dynamique tokotangwisa masolo tokokomisa masango tokolanse bacampagne ya sensibilisation bacampagne oyo ya bolingo omoni mpo mosi eza na mboka na biso ezali ni mwana mboka eza likambo ya bolingo il faut tozala na bolingo ezali parmi baobjectif oyo biso synergie dynamique toye nango likambo ya bolingo ya mboka soki bolingo eza te na mboka ekozala bien te ya solo pena mwana mboka Fleury badibanga bolingo ya mboka ezali ya solo kasi yebisi biso toya na bozindo synergie dynamique kosala pena mosala nini po ete esunga mpenza mokambi ya ekolo Congo démocratique asolo ya kokokisa bongo makanisi kitoko ezali nango po ya ekolo Congo démocratique synergie dynamique ezali structure ya bilenge oyo eye kokomisa makanisi ya mokonzi ya mboka na mosika. Donc premièrement ezali lokola tozozongisa respect na d'institution eloko ya liboso soki drapeau ebeti kotelema soki hymne national ebeti faut koyemba soki mokonzi aza koleka faut kotelema. Donc moi biloko ya mike banotion ya mike oyo peuple abungisaki lokola tokomi mpe na démocratie yango omonaki meme bandeko na biso oyo basalaki mpe baendo pakistanais bakomi na liberté koloba eloko etikala kosalema te. Donc eza bamessage oyo biso synergie dynamique tokotambwisa yango mokosala yango ndenge nini na nzela ya betando eke to mpe bokosala yango bacampagne tokosala bacampagne de sensibilisation après sorti officiel na biso lobi oyo eza lobi samedi na bengi soki oyo déjà mwana mboka eza lobi samedi na 11h na Freebox tokoimplanter bamembre na chaque commune mpona koyebaka besoin ya peuple ezali nini biso tozali lokola pont
on va bien dans la France au syndicat mais biso to ki likambo pa ya peuple biso to jango to même pas mon konzamuka donc déjà toujours c'est le gouvernement et Kobima toujours déjà ba mémo on a pour biso synergie de préparer pour le ministère de l'enseignement et supérieur éducation et il y a enseignement supérieur ministère intérieur pour na ndenge nini to ko kapé ko ba faire biso makanisi déjà toujours qui déjà makanisi belé pas ba parents na likambo etali frère Kibuta entre guillemets ba mega pour retourner biso batuni mokambo na biso jusqu'à tumba mais awa siku gouverneur ya kalazo kende ou asikazo kota est-ce que frère Kibuta ko kende tepe ko zoka mokambo na biso singa na terre mona mboka frère l'autre badi banga kende ça va membre ya synergie comme ça batubala na TV lelo que tous les gouverneurs pas beaucoup d'asika de côté la MMO donc pas peut service confiance dans la synergie dynamique tous les lois ba lobena bango direct pas mon côté na kozongela sima mata moto ko bana basimo ko malelo to simba